Est-ce que oyebi ke animaki concert ya Fally dernièrement? Mais ba travailler en collaboration, eza normal. Yo lingai nani animé? Voilà, wana après avoir kofinga, kofinga ba musicien mosusu, après avoir kofinga ba musicien mosusu, après avoir kodénigrer, après avoir kopesa ba leader mosusu pasi, après avoir kocritiquer, kolobaka JB ngamu nasala JB, ozo comprendre? Donc conseil ngo nga nakopesa, mais conseil nga nakopesa, nayebi te, nakopesi parce que balobaka jamais okoki kokende kozwa carrière na yo, okeboma yango mpo na musicien, okoma kokumisa musicien, yo journaliste. En tout cas, na grandeur na ye, fena biso joka, na grandeur na yo, okoki kozala mongamba ya musicien moko quelqu'un te, parce que oza déjà, namoni photo ya mwana mokolo, mwana mokolo vraiment. Wana mwana wana ya mibale, wana mwana wana mosusu ya wana mibale wana ezalaki akufaki ya liboso. Oyo akufaki wana aza, je crois que aoza mwana liboso, po nalandela yango bien, nayebi te. Est-ce que mwana bana, est-ce que bana bazalaki ba content papa na bango akende kofinga bapapa misusu to kocritiquer bapapa misusu ke non, Wera, JB, Kofi? Oui, bazoloba déjà makambo ebele ebele déjà ke non, liwa mwana eza clair te. Eza clair te nde nini? Liwa mwana akufi, tika nde ezalaka moto, moto abotamaka mpe so ngonga nde so ekoki, akufi na ye, mwana akufi. Siko eloko nini selon bino bokanisa eza? Soyebi ke to na 207, oyebi? 207 oyo Fally Ipupa auti obeta. Atangi nalobi eloko te. Te, mais 207 oyo wapi yo oloba? Parce que 207 na miniti oyo ezobattre son plein, eza feat ya vieux na biso Fally Ipupa. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna, kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitano moko bosala na émission trop. Yani Wenge. Wenge, nazala. Yanike Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Bonjour, bonsoir fidèles téléspectateurs, vous nous suivez de partout dans le monde, c'est pour moi un très grand plaisir de vous savoir en train de suivre votre nouvelle émission intitulée Touche à tout. Touche à tout est une émission socioculturelle qui a pour but de vous informer, de former, pourquoi pas de promouvoir. Mais pour lelo, en tout cas, dans le cadre à Touche à tout, je ne suis pas seul comme vous pouvez le constater, je suis accompagné de quelqu'un de très bien, il parle bien, un confrère aussi, avec lequel on va essayer d'échanger. Papa Reddy, comment tu vas? Ouais. Je vais bien, boni yo pe. Wana nde eza baquestion na ngai, mpo ngai dayaki kitoko na elengi. Yo nde boni? Nga santé kitoko. Sans plus tarder, fidèles téléspectateurs, tokende mbala moko na sujet oyo oyo ezobattre son plein na minute oyo. Tocomprendre ete Papa Reddy, likambo nini ezoleka entre Fally Ipupa na batiktoker na ye, na bato ya presse na ye, bato oyo balekaka souvent na télé mpo baloba bamakambo oyo etali F'Victeam ainsi que Fally Ipupa en particulier? Likambo nini ezoleka? Bon, en fait, mpona sujet wana, oyo nga na koloba eza kaka ke na se rappeler na nzembo moko ya Kofi oyo ayembake tolobai bapanzana, bapanzani te, esi batelengani te. Oyebi nzembo Yo nde telengani te. Ah, donc Donc ça dit mpo na yo oza koencourager biloko wana to? Parce que à l'allure où vont les choses, mpo na nga kaka te, mais mpo na bato nyonso baolanda, eyosala bien te. Bato mosusu babika non, Fally Ipupa eza mpo atteindre baniveau moko très élevé, amona so importance te ya bachroniqueur na ye. Bato mosusu babi non, eza mpo bachroniqueur baodéconner. Nayebi te soki oyo oza na mwa vraie version, parce que eza en sens te. Bon, mpona ngai nakoloba mpona dossier, mpona kovanda vraiment neti bachroniqueur wana babanda koportele, baye koportele Fally nini oyo Fally azalaki nango te wana? De un. Parce que Fally azalaki avant bango baya, Fally azalaka déjà Fally. Et bakei baya mpe toyeba eloko babakisa te. Oyo nga nayebi eloko babakisa mafinga. Bien sûr. Bah oui, eza mafinga bato ya Fally nyonso. Oza sûr? Toyebi bango nyonso, oui, très sûr. Eza babiloko Mais baza ebele, yoka si bato nyonso nde baza wana pembeni ya Fally Ipupa, bakendaka wana na télé mpo bafinga. En tout cas ngai bango nyonso bango tout, mais kuna ezalaka finga finga Ferre, finga Koffi mpo ozwa visa. Oza sûr na Ouais, toyebi ke ezalaka bongo. Toyebi ke ezalaka bongo. Ah, Félix Wazekwa akomofinga Koffi. Eza mpo Fally atya ye poids. Oza comprendre? Donc na musique ekoma bongo. Donc soki mpoza mwa poto to ba oluka mwa featuring mwa fo finga no mwa Koffi, bofinga no mwa Ferre. Oza comprendre? Donc ekoma bongo. Mpo na nga eza c'est une bonne idée, mais azwango déjà asali yango na retard parce que ba musicien bafingami pas possible. Mais par rapport à l'information eza na possession na biso, eza ke no Dicap la Merveille aso na besoin ba futilité te par rapport ba niveau ya komeli nango po akoma nager lokola mwa étranger moko boye, parce que makambo ebele ezolobama à son nom, mais eza ye moto azotinda bango te. Mais sikoyo na baniveau na ye, bamonaka lokola no ye nde aotindaka bango. Sikoyo na bainformation oyo toza nango, eza ke Fally Ipupa ainterdisaki bango abino désormais so boke na batele, bolobama makambo eza koengage kaka bino, bolobama makambo eza koengage nga te ni victime. So bokofinga, bofinga na ndenge na bino, mais ekota nga te. C'est comme si bachroniqueur baocontinue na lire wana yango mpo alakisa bango ke no aza discipliné, achasse bango. Bon, mpona moni ndeti Ken Piana, Ken Piana azalaki mutu ya Fally, ntima ndu oloba Fally, mais lelo ntango message ebimaki, message olobi oyo, ntango ebimaki, Ken Piana aleka na TV, aleka na émission mpo alobaka non, ti babandaki kofinga wana, ti babanda kofinga wana, eza batindaka bango. Donc batindaka bango sujet par sujet, bazofuta yango, bazofuta bango, bafutela yango ndako, basala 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 bo. Yo oza sûr na makambo Ken Piana alobaki? Parce que eza na bato mosusu mpe baleka na télé pour dire des choses qui ne tient pas debout. Ere mosusu eza mpo bayokanaki te na point moko boye, abi bon, nga mpe na baluki ye nabe te mabanga. Est ce que libundu suka ayebi soki non nini azobela yo otyango tembe? Wana ya bainformation ozopesa? Non, nga napesaka exemple, eza Seke yo oza libundu? Eza moto non, Ken mpena lokola libundu, oza comprendre, aye opesa sango ke non, nini azobela, il faut ndima parce que awuti na mai. Eza Ken Piana awuti na clique wana, azalaki déjà e azwa décision ya kofinga su te, ya kofinga bato, ya kozala na katikati. Bato lokola ba Joel Show, mosala nini basala na Victime? Tous ensemble na papa Reddy, mais sans oublier, hein, en tout cas to continuer mission te sans pour autant to senga bino vraiment, hein, bo s'abonner, bo liker, bo partager mission oh po bo rater ba information te po tala la chaîne oyo Kin France eza un impact pays idéologie ya kosakana te. Émission est présentée par votre humble serviteur, hein, les Saoudiens de la presse, Chris Mwamba. Mais toujours continuer ma solo. Est-ce que vous croyez vraiment que ekopesa déséquilibre te pa Fally Ipupa koperdre bachroniqueur na ye wana nyonso? C'est vrai que aza na baraison na ye, mais une partie baza mpe na port na bango baportaka. Selon yo, selon les analyses, omoni so ozalaki na 100 eke 10 moko elongo, otikali na 90, seke oke liboso te, ozongi nsima. Mais so ozalaki na 100, okomi na 101, c'est que ata mwa moko mwa boye ebakisami. Est ce que eza avantage to désavantage na ngambo ya Fally Ipupa, du fait que même si azoluka arecadre bango, est ce que eza avantage to désavantage du fait que bachroniqueur na ye bayaki na répétition, mais achasse bango, abi keno bakota te? Bon, désavantage ou bien avantage pour la Fally, nayebi te, nandimi te oyo eza désavantage pour na Fally, parce que naotolo bango azala Fally ava bango baya kosala babiloko baosala wana. Mpo na nga, le contraire, ebebisaka image ya Fally Ipupa. Bachroniqueur wana babebisaka image ya Fally Ipupa partout, libana mboka na Kine. Donc ntango moto botala oyo chroniqueur ya nani, chroniqueur ya moto afali, donc ekoma système moko. Okoya na émission nde tonomona bakala na basankara, aye na émission, aye juste Paul Makambo awera, ozo comprendre? Omona nani oyo ya JB Piana wana aoleka na émission bo, aye juste mpona makambo ya JB, ozo comprendre? Guerre ezalaki na bamiziki, guerre ezalaki na banini, mais ya biso ekoma vraiment. Mutu musicien afuti mutu mbongo mpo afingela ye mutu, oza comprendre? Na musique, mpo na nga, Fally aza artiste ya monene, mais aza mpe parmi ya baartiste oyo mo nde Kofi abeta. Aza le seul musicien oyo abeta na azalaki le seul premier africain abeta na Bercy. Ndenge Fally aza, donc Fally aza premier artiste a créer clique ya bato mpo bando ofingaka bato, tandis que eza respecté. Désavantage ou avantage, mpo na nga nakoloba ke non, baya babakisi eloko te, babakisaka mafinga. Donc le côté so abengani bango, mafinga odimine mwa ndambo, oza comprendre? Mais alali revoir les choses, mboka na biso etambolaka mwa ndenge wana, mais tozongela makambo parce que biso toya baenquêteur, tokokita mpena sur le terrain, tolandela, toyeba exactement eloko nini esepasaki pour que Fally Ipupa koma na niveau ya kofoutre bango à la porte. Ça, c'est un. Mais de deux, eza na eloko mosusu eza na toile na minute oyo. Est ce que oza informé que vieux na biso ya journaliste ya monene ya mboka oyo asala baport ebele auti operdre su mwana na ye, vieux na biso nani, vieux na biso Joka, mwana ne su mosusu ya mobali auti koda ye? Joka akufeli mwana, nautomonga avant na Oui, eza déjà aperdre mwana. Bon, elonga na koloba, bon, mes condoléances na famille mobimba, condoléances, parce que liwa basekaka mutu te, parce que biso tout tolekaka na nzela wana. Omoni baporte mosusu ezalaka biso moni tofungola yango, moni baporte ya mabe ya malheur, biso moni tofungola yango. Na nde? Bah oui, dernièrement awa Joka tomonaki azalaki na image nini ya kodénigrer bamusicien nyonso mpona koadorer Fally. Mais batravailleur na ye, eza normal. Non, bakomi kotravailler ye, azalaka, toyebi ye moto ajibe ti ingratitude efutaka te. Ake afingi JB Sultani bona boya, alobi ye moto afula JB. Mais oyo nde aza mwana ya mibale, aza mwana ya mibale. Donc ya liboso akufaki, raison ezalaka nini? Ya mibale oyo mpe akufi, raison eza nini? Ngai nayebi raison mwana, nayebi te. Eza liwa, mutu tu adaka. Ngai naoloba kaka, nalobi kaka biso moko tofungolaka baporte d'entrée ya makambo mosusu. Nayebi eloko eleki te, nayebi eloko akufeli te. Yango nabi famille mobimba mes condoléances, mais biso moko nde tozalaka bamalheur ya baavenir ya bana na biso, avenir ya nini, parce que ntango dojo oleki na TV ocritiquer Kofi, ofinga nani, osala bo, osala boye, pourquoi? Tunaka question: est ce que na musique ya Congo na biso, motu moko ntango oleka na TV akomisa musicien na ye sans pourtant kofinga bamusicien mosusu, sans kofinga bandeko mosusu? Parce que omona monde na musique, monde na musique eza église te. Église, musique eza église te, musique eza église te. Mais il y a des gens baoloba déjà, nayebi te, na ntango bacommentaire, il y a des gens bazoloba da, bazopenser, oui, bazoloba déjà makambo ebele ebele déjà ke non, liwa mwana eza clair te. Eza clair te nde nini? Liwa mwana akufi, tika nde ezalaka moto, moto abotamaka mpe so ngonga nde so ekoki, akufi na ye, mwana akufi. Siko eloko nini selon bino bokanisa eza? Soki to na dc7, oyebi? DC7 oyo Fally Ipupa auti obeta te, mais DC7 oyo wapi oloba? Parce que DC7 na minti oyo ezobattre son plein, eza feat ya vieux na biso Fally Ipupa. Oyebi, oyebi. Voilà. Siko olingi oloba nini par là, ke vieux adodi? Nalobi nango eloko te, nalobi eloko te. Mais vieux ododa ndeni ye, rapport nini eza entre mwana ya Joka na Fally Ipupa selon yo ndolo? Mais na mwa otake Fally Ipupa mingi, oennemi na? Non, jamais. Artiste mboka na biso wana wana wana. Te, mais mpo banda tobandi émission oyo nde eza boye, otake take. Kaka mwa mpe mingi, mais vis-à-vis ya babiloko oyo ezozala pembeni na ye nde ezosalaka non. Mwa bawari ebele bamo okima, mwa bawari ebele bakomi komibendana na mwa bandenge moko boye. Nalobi nango eloko te, ngai nalobi kaka: est ce oyebi ke dc7, oyebi dc7? Oyebisi nga yo moto otangi nkombo afali dc7, ba dc7 ebele ti. Siko dc7 oyo tuna yango ezalaki ya mutuka to ya? Siko dc7 ya mutuka na masolo na biso te, bino bolingaka kokima makambo mingi. Dc7 ya mutuka na masolo na biso ya bamusicien eyosani? Non, yo ti oyeboye motina dc7 te. Donc yo tuninga mambo ya dc7 na mataki na nzela kaka émission. Mutuka, nga nalobi kaka ya mutuka, mais napesi kaka conseil, napesi kaka conseil, napesi conseil na ya chroniqueur monene, ya journaliste ya monene, vieux na biso Joka, bames condoléances, mais Totika kotanda, je veux dire quoi? Est ce que mutu animaki concert ya Fally dernièrement? Mais batravaille en collaboration, eza normal. Yo lingai nani animé? Voilà, wana après avoir kofinga bamusicien mosusu, après avoir kofinga bamusicien mosusu, après avoir kodénigrer, après avoir kopesa baleader mosusu mpasi, après avoir kocritiquer, kolobaka JB ngamu nasala JB, ozo comprendre? Donc conseil ngo nga nakopesa, mais conseil nga nakopesa, nayebi te, nakopesi parce que balobaka mokolo bapesaka mpe conseil, non? Bien sûr que oui, moi moki abetaka munda. Voilà, donc ve azala kaka, Nzambe asima motema na ye, mais asala déjà ya ebele na presse. Wana conseil opesa vie? Non, opesa ve Joka. Ve Joka, yoka conseil ya confrère. Asala ebele na musique ya Congo. Babiso toyeba ye, toyeba ye tant tozalaki bana mike, tozokola, tomoni, mais jamais okoki kokende kozwa carrière na yo, okeboma yango mpo na musicien, okoma kokumisa musicien, yo journaliste. En tout cas, na grandeur na ye, fe na biso Joka, na grandeur na yo, okoki kozala mongamba ya musicien moko quelqu'un te, parce que oza déjà, namoni photo ya mwana mokolo, mwana mokolo vraiment. Wa mwana wa ya mibale, wa mwana wana mosusu ya mibale wana akufaki ya liboso. Wa akufaki wana aza, je crois que aoza mwana liboso, fo nalandela yango bien, nayebi te. Est-ce que mwana bana, est-ce que bana bazalaki bacontent papa na bango akende kofinga bapapa misusu to kocritiquer bapapa misusu ke non, Wera, JB, Kofi baza balégende te, Fally aleki bango na musique, bona bo bona bo? Est ce ezalaki important? Est ce que bana nene bazalaki mpe content? Mais toke tozonga soki Joka, selon ye, aloba ye babiloko wana, mais moto tolobela Fally Ipupa mpe, selon Joka, kozala mpe na mwa une partie ya raison na ye, parce que na minute oyo Fally Ipupa azofrappe. Toza totiakaki motema mabe liboso te. Fally Ipupa quand même azoreprésente mboka par-ci par-là, obeta biloko esimba. Okopesa nga nzembo ya titre ata moko ya Fally ya album Contrôle? Question eza ya ngai, baréponse. Te, mwa baquestion mpe. Te te, baquestion eza ya ngai, baréponse. Oyebi ke Fally so asali 2 ans obimisa album te, Fally osila, oyebi? Donc na comprendre bango ke non, c'est que yo wapena nde adversaire a Fally Ipupa. Non, non, jamais nakoza adversaire a Fally te. Eza juste kaka naotouche kaka mwa bapoint kaka. Yo, banzembo ya liboso Fally Ipupa beta na ba trois chemin, oyebi yango te? Nabosana yango. Baliputa. Non, non, nayebi yango. So otangi kombo nde, otangi kombo boye eye, mais evanda vraiment, bato batiaka yango na babar, banini, bafete, esaka masuta. C'était pour vous mon confrère Redi Wenge. Fidèle téléspectateur, vraiment naza na esengo ya kosakana te ya kokutana na bino, parce que ça, c'est une nouvelle émission intitulée Touche à tout. C'est une émission qui va toucher partout. Donc botenir biso rigueur mpenza te, parce que ntina bahôpitaux tokokota, oyo na baprison tokokota, na bapoliticien tokokota, na bamusicien profane, chrétien tokokota, na sport tokokota. Donc nasengi bino boyamba émission maboko ya kofungwama avec votre humble serviteur, le Saoudien de la presse, Chris Mwamba. Et je profite de cette occasion pour dire un grand merci à mon DG, hein, na patron ya chaîne wana, na omona papa ye nabengaki papa, nabengaka ye mpena papa, bolimbisa ngai, naomona mpena papa Yannick Wenge, je vous salue en passant, sans oublier docteur mpe naomona lisusu. En tout cas, toza ebele, famille mobimba, je vous love comme pas possible. Nayebi te soki mwa mot de la fin. Est ce que oyebi ke animaki concert ya Fally dernièrement? Mais batravaille en collaboration, eza normal. Yo lingai nani animé? Voilà, wana après avoir kofinga bamusicien mosusu, après avoir kofinga bamusicien mosusu, après avoir kodénigrer, après avoir kopesa baleader mosusu mpasi, après avoir kocritiquer, kolobaka JB ngamu nasala JB, ozo comprendre? Donc conseil ngo nga nakopesa, mais conseil nga nakopesa, nayebi te, nakopesi parce que balobaka jamais okoki kokende kozwa carrière na yo, okeboma yango mpo na musicien, okoma kokumisa musicien, yo journaliste. En tout cas, na grandeur na ye, fe na biso Joka, na grandeur na yo, okoki kozala mongamba ya musicien moko quelqu'un te, parce que oza déjà Namoni photo ya mwana, mwana mokolo, mwana mokolo vraiment. Wana mwana wana ya mibale, wana mwana wana mosusu ya mibale. Wana ezalaki akufaki ya liboso. Oyo akufaki wana aza, je crois que aoza mwana liboso, po nalandela yango bien, nayebi te. Est-ce que mwana bana, est-ce que bana bazalaki ba content papa na bango akende kofinga bapapa misusu to kocritiquer bapapa misusu ke non, Wera, JB, Kofi? Oui, bazoloba déjà makambo ebele ebele déjà ke non, liwa mwana eza clair te. Eza clair te nde nini? Liwa mwana akufi, tika nde ezalaka moto, moto abotamaka mpe so ngonga nde so ekoki, akufi na ye. Mwana akufi siko eloko nini selon bino bokanisa eza? Soyebi ke to na DCC, oyebi? DC7 oyo Fally Ipupa auti obeta. Atangi nalobi eloko te. Te, mais DC7 oyo wapi oloba? Parce que DC7 na minti oyo ezobattre son plein, eza feat ya vieux na biso Fally Ipupa. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitano moko bosala na émission trop bien. Yani Wenge. Wenge, nazala. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Bonjour, bonsoir fidèles téléspectateurs, vous nous suivez de partout dans le monde, c'est pour moi un très grand plaisir de vous savoir en train de suivre votre nouvelle émission intitulée Touche à tout. Touche à tout est une émission socioculturelle qui a pour but de vous informer, de former, pourquoi pas de promouvoir. Mais pour lelo, en tout cas, dans le cadre à Touche à tout, je ne suis pas seul comme vous pouvez le constater, je suis accompagné de quelqu'un de très bien, il parle bien, un confrère aussi, avec lequel on va essayer d'échanger. Papa Reddy, comment tu vas? Je vais bien, boni obe? Wana nde eza baquestion na ngai mpo ngai azali kitoko na elengi. Yo nde boni? Nga santé kitoko. Sans plus tarder, fidèles téléspectateurs, tokende mbala moko na sujet oyo oyo ezobattre son plein na minute oyo. Tocomprendre ete papa Reddy, likambo nini ezoleka entre Fally Ipupa na batiktoker na ye, na bato ya presse na ye, bato oyo balekaka souvent na télé mpo baloba bamakambo oyo etali F'Victeam ainsi que Fally Ipupa en particulier? Likambo nini ezoleka? Bon, en fait, mpona sujet wana, oyo nga na koloba eza kaka ke na se rappeler na nzembo moko ya Kofi oyo ayemba ke tolobai bapanzana, bapanzani te, esi batelengani te. Oyebi nzembo? Yo nde telengani te. Ah, donc Donc ça dit mpo na yo oza koencourager biloko wana to? Parce que à l'allure où vont les choses, mpo na nga kaka te, mais mpo na bato nyonso baolanda, eyosala bien te. Bato mosusu babika non, Fally Ipupa eza mpo atteindre baniveau moko très élevé, amona so importance te ya bachroniqueur na ye. Bato mosusu babi non, eza mpo bachroniqueur baodéconner. Nayebi te soki oyo oza na mwa vraie version, parce que eza en sens te. Bon, mpona ngai na koloba mpona dossier, mpona kovanda vraiment neti bachroniqueur wana babanda koportele, baye koportele Fally nini oyo Fally azalaki nango te wana? De un, parce que Fally azalaki avant bango baya. Fally azalaka déjà Fally e bakei baya mpe toyeba eloko babakisa te. Oyo ngai nayebi, eloko babakisa, mafinga. Bien sûr. Ba oui, eza mafinga. Bato ya Fally nyonso. Oza sûr? Toyebi bango nyonso, oui, très sûr. Eza babilo. Mais baza ebele, oyokasi bato nyonso nde baza wana pembeni ya Fally mpo bakendaka wana na télé mpo bafinga. En tout cas ngai, bango nyonso, bango tout. Mais kuna ezalaka finga, finga Ferre, finga Kofi mpo ozwa visa. Oza sûr na? Ouais, toyebi ke ezalaka bongo, toyebi ke ezalaka bongo. Ah, Félix Wazekwa akomofinga, akomofinga Kofi, eza mpo Fally atya ye poids. Oza comprendre? Donc na musique ekoma bongo. Donc soza mpoza mwa poto to ba oluka mwa featuring mwa, fo finga no mwa Kofi, bofinga no mwa Ferre. Oza comprendre? Donc ekoma bongo. Mpo na nga, eza, c'est une bonne idée, mais Azwa yango déjà, asali yango na retard parce que ba musicien bafingami pas possible. Mais par rapport à l'information eza na possession na biso, eza ke no Dicap la Merveille asu na besoin ya bafutilité te par rapport à baniveau ya komeli nango, mpo akoma onage lokola mwa étranger moko boye, parce que makambo ebele ezolobama à son nom, mais eza ye moto azotinda bango te. Mais sikoyo na baniveau na ye, bamonaka lokola no ye nde aotindaka bango. Sikoyo na bainformation oyo toza nango, eza ke Fally Ipupa ainterdisaki bango, abino désormais so boke na batele, bolobama makambo eza koengage kaka bino, boloba makambo eza koengage nga te ni victime. So bokofinga, bofinga na ndenge na bino, mais ekɔta nga te. C'est comme si bachroniqueur baocontinue na lire wana yango mpo alakisa bango ke no aza discipliné, achasse bango. Bon, mpona moni ndeti Ken Piana, Ken Piana azalaki mutu ya Fally, victime andolobanga Fally. Mais lelo ntango message ebimaki, message olobi oyo, ntango ebimaki, Ken Piana aleka na TV, aleka na émission mpo alobaka no ti babandaki kofinga wana, ti babanda kofinga wana, eza batindaka bango. Donc batindaka bango sujet par sujet, bazofuta, bazofuta yango, bazofuta bango, bafutela yango ndako, basala, basala, basala bo. Yo oza sûr na makambo Ken Piana alobaki? Parce que eza na bato mosusu mpe baleka na télé pour dire des choses qui ne tient pas debout. Ya mosusu eza mpo bayokanaki te na point moko boye, abi bon, nga mpe na baluki ye nabe te mabanga. Est ce que libundu suka ayebi soki non, nini azobela yo otyango tembe? Wana ya bainformation ozopesa? Non, nga napesaka exemple, eza Seke yo oza libundu? Eza moto, non, Ken mpena lokola libundu, oza comprendre, aye opesa sango ke non, nini azobela, il faut ndima parce que awuti na mai. Eza Ken Piana awuti na clique wana, azalaki déjà e azwa décision ya kofinga su te, ya kofinga bato, ya kozala na katikati. Bato lokola ba Joel Show, mosala nini basala na Victime? Tous ensemble na papa Redi, mais sans oublier, hein, en tout cas to continuer mission te sans pour autant to senga bino vraiment, hein, bo s'abonner, bo liker, bo partager mission oyo po bo rater ba information te. Po tala kaka chaîne oyo Kin France, eza un impact pe idéologie ya kosakana te. Émission eza présentée par votre humble serviteur, hein, les Saoudiens de la presse, Chris Mwamba. Mais tozo continuer masolo. Est-ce que vous croyez vraiment que ekopesa déséquilibre te pa Fally Ipupa koperdre bachroniqueur na ye wana nyonso? C'est vrai que aza na baraison na ye, mais une partie baza mpe na port na bango baportaka. Selon yo, selon les analyses, omoni so ozalaki na 100 eke 10 moko elongo, otikali na 90, seke oke liboso te, ozongi nsima. Mais so ozalaki na 100, okomi na 101, c'est que ata mwa moko mwa boye ebakisami. Est ce que eza avantage to désavantage na ngambo ya Fally Ipupa, du fait que même si azoluka arecadre bango, est ce que eza avantage to désavantage du fait que bachroniqueur na ye bayaki na répétition, mais achasse bango, abi keno bakota te? Bon, désavantage ou bien avantage pour la Fally, nayebi te. Nandimi te oyo eza désavantage mpona Fally, parce que naotolo bango azala Fally ava bango baya kosala babiloko baosala wana. Mpo na nga, le contraire, ebebisaka image ya Fally Ipupa. Bachroniqueur wana babebisaka image ya Fally Ipupa partout, libana mboka na Kine. Donc ntango moto botala oyo chroniqueur ya nani, chroniqueur ya moto afali, donc ekoma système moko. Okoya na émission nde tonomona bakala na basankara, aye na émission, aye juste Paul makambo awera, ozo comprendre? Omona nani oyo ya JB Piana wana, aoleka na émission bo, aye juste mpona makambo ya JB, ozo comprendre? Guerre ezalaki na bamiziki, guerre ezalaki na banini, mais ya biso ekoma vraiment mutu musicien afuti mutu mbongo mpo afingela ye mutu, ozo comprendre? Na miziki, mpo na nga, Fally aza artiste ya monene, mais aza mpe parmi ya baartiste oyo mo nde Kofi abeta. Aza le seul musicien oyo abeta na azalaki le seul premier africain abeta na Bercy. Ndenge Fally aza, donc Fally aza premier artiste a créé clique ya bato mpo bandu ofingaka bato, tandis que eza respecté. Désavantage ou avantage, mpo na nga, nakoloba ke non, baya babakisi eloko te, babakisaka mafinga. Donc le côté so abengani bango, mafinga odimine mwa ndambo, oza comprendre? Mais à la lire les choses, mboka na biso etambolaka mwa ndenge wana, mais tozongela makambo parce que biso toya baenquêteur, tokokita pena sur le terrain, tolandela, toyeba exactement eloko nini esepasaki pour que Fally Ipupa koma na niveau ya kofoudre bango à la porte. Ça c'est un, mais de deux, eza na eloko mosusu. Eza na toile na minute oyo. Est-ce que vous informé que ve na biso ya journaliste ya monene ya mboka oyo asala baport ebele, auti operdre su mwana na ye, ve na biso nani, ve na biso Joka, mwana ne su mosusu ya mobali auti koda ye? Joka akufeli mwana, nautomonga avant na Oui, eza déjà aperdre mwana. Bon, elonga na koloba, bon, mes condoléances na famille mobimba, condoléances, parce que liwa basekaka mutu te, parce que biso tout tolekaka na nzela wana. Omoni baporte mosusu ezalaka biso moni tofungola yango. Moni baporte ya mabe ya malheur, biso moni tofungola yango. Na nde? Bah oui, dernièrement awa Joka tomonaki azalaki na image nini ya kodénigrer bamusicien nyonso mpona koadorer Fally. Mais batravailleur na ye, eza normal. Non, bakomi kotravailler ye azalaka, toyebi ye moto ajibe ti ingratitude efutaka te. Ake afingi JB Sultani bona boya, alobi ye moto afula JB. Mais oyo nde aza mwana ya mibale, aza mwana ya mibale. Donc ya liboso akufaki, raison ezalaka nini? Ya mibale oyo mpe akufi, raison eza nini? Ngai nayebi raison mwana, nayebi te. Eza liwa, mutu tu adaka. Ngai naoloba kaka, nalobi kaka biso moko tofungolaka baporte d'entrée ya makambo mosusu. Nayebi eloko eleki te, nayebi eloko akufeli te. Yango nabi famille mobimba mes condoléances, mais biso moko nde tozalaka bamalheur ya baavenir ya bana na biso, avenir ya nini, parce que ntango dojo oleki na TV ocritiquer Kofi, ofinga nani, osala bo, osala boye, pourquoi? Tunaka question: est ce que na musique ya Congo na biso, motu moko ntango oleka na TV akomisa musicien na ye sans pourtant kofinga bamusicien mosusu, sans kofinga bandeko mosusu? Parce que omona monde na musique, monde na musique eza église te. Église, musique eza église te, musique eza église te. Mais il y a des gens baoloba déjà, nayebi te, na ntango bacommentaire, il y a des gens bazoloba déjà, bazopenser, oui, bazoloba déjà makambo ebele ebele déjà que non, liwa mwana eza clair te. Eza clair te nde nini? Liwa mwana akufi, tika nde ezalaka moto, moto abotamaka mpe so ngonga nde so ekoki, akufi na ye, mwana akufi. Siko eloko nini selon bino bokanisa eza? Soki to na dc7, oyebi? DC7 oyo Fally Ipupa auti obeta te, mais DC7 oyo wapi oloba? Parce que DC7 na minti oyo ezobattre son plein, eza feat ya vieux na biso Fally Ipupa. Oyebi, oyebi. Voilà. Siko olingi oloba nini par là, que vieux adodi? Nalobi nango eloko te, nalobi eloko te. Mais vieux ododa ndeni ye, rapport nini eza entre mwana ya Joka na Fally Ipupa selon yo ndolo? Mais na mwa otake Fally Ipupa mingi, oennemi na ye? Non, jamais. Artiste mboka na biso wana wana wana. Te, mais mpo banda tobandi émission oyo nde eza boye, otaketake. Kaka mwa mpe mingi, mais vis-à-vis ya babiloko oyo ezozala pembeni na ye nde ezosalaka non. Mwa bawari ebele bamo okima, mwa bawari ebele bakomi komibendana na mwa bandenge moko boye. Nalobi nango eloko te. Ngai nalobi kaka: est ce oyebi ke dc7, oyebi dc7? Oyebisi nga yo moto otangi nkombo afali dc7, ba dc7 ebele ti. Siko dc7 oyo tuna yango ezalaki ya mutuka to ya siko dc7 ya mutuka na masolo na biso te? Bino bolingaka kokima makambo mingi. Dc7 ya mutuka na masolo na biso ya bamusicien eyosala? Non, yo ti oyebi oyo matina dc7 te. Donc yo tuninga mambo ya dc7 na mataki na nzela kaka émission. Mutuka, ngai nalobi kaka ya mutuka, mais napesi kaka conseil, napesi kaka conseil, napesi conseil na ya chroniqueur monene, ya journaliste ya monene, ve na biso Joka, bames condoléances, mais totika kotanda. Je veux dire quoi, est ce que oyebi ke animaki conseil ya Fally dernièrement? Mais batravaille en collaboration, eza normal. Yo lingai nani animé? Voilà, wana après avoir kofinga bamusicien mosusu, après avoir kofinga bamusicien mosusu, après avoir kodénigrer, après avoir kopesa baleader mosusu mpasi, après avoir kocritiquer, kolobaka JB ngamu nasala JB, ozo comprendre? Donc conseil ngo nga nakopesa, conseil nga nakopesa, nayebi te, nakopesi parce que balobaka mokolo bapesaka mpe conseil, non? Bien sûr que oui, moi moki abetaka munda. Voilà, donc ve azala kaka, Nzambe asima motema na ye, mais asala déjà ya ebele na presse. Wana conseil opesa vieux? Non, opesa ve Joka. Ve Joka, yoka conseil ya confrère. Asala ebele na musique ya Congo. Babiso toyeba ye, toyeba ye tant tozalaki bana mike, tozokola, tomoni, mais jamais okoki kokende kozwa carrière na yo, okende boma yango mpo na musicien, okoma kokumisa musicien, yo journaliste. En tout cas, na grandeur na ye, fe na biso Joka, na grandeur na yo, okoki kozala mongamba ya musicien moko quelqu'un te, parce que oza déjà, namoni photo ya mwana mokolo, mwana mokolo vraiment. Wana mwana wana ya mibale, wana mwana wana mosusu ya mibale wana akufaki ya liboso. Wa akufaki wana aza, je crois que aoza mwana liboso, fo nalandela yango bien, nayebi te. Est-ce que mwana bana, est-ce que bana bazalaki bacontent papa na bango akende kofinga bapapa misusu to kocritiquer bapapa misusu ke non, Wera, JB, Kofi baza balégende te, Fally aleki bango na musique, bona bo bona bo? Est ezalaki important? Est ce que bana nene bazalaki mpe content? Mais toke tozonga soki Joka, selon ye, aloba ye babiloko wana, mais moto tolobela Fally Ipupa mpe, selon Joka, kozala mpe na mwa une partie ya raison na ye, parce que na minute oyo Fally Ipupa azofrappe. Toza totiakaki motema mabe liboso te. Fally Ipupa quand même azoreprésente mboka par-ci par-là, obeta biloko esimba. Okopesa nga nzembo ya titre ata moko ya Fally ya album Contrôle? Question eza ya ngai, baréponse te. Mwa baquestion mpe. Te, te, baquestion eza ya ngai, baréponse. Soki ke Fally so asali 2 ans obimisa album te, Fally osila, oyebi. Donc na comprendre bango ke non, c'est que yo wapena nde adversaire ya Fally Ipupa. Non, non, jamais nakoza adversaire ya Fally te. Eza juste kaka naotouche kaka mwa bapoint kaka. Yo, banzembo ya liboso Fally Ipupa beta na ba trois chemin, oyebi yango te? Nabosana yango. Baliputa. Non, non, nayebi yango. So otangi kombo nde otangi kombo boye eye, mais evanda vraiment, bato batiaka yango na babar, banini, bafete, esaka masuta. C'était pour vous mon confrère Redi Wenge. Fidèle téléspectateur, vraiment naza na esengo ya kosakana te ya kokutana na bino, parce que ça, c'est une nouvelle émission intitulée Touche à tout. C'est une émission qui va toucher partout. Donc botenir biso rigueur mpenza te, parce que ntina bahôpitaux tokokota, o na baprison tokokota, na bapoliticien tokokota, na bamusicien profane chrétien tokokota, na sport tokokota. Donc nasengi bino boyamba émission maboko ya kofungwama avec votre humble serviteur, le Saoudien de la presse, Chris Mwamba. Et je profite de cette occasion pour dire un grand merci à mon DG, hein, na patron ya chaîne wana, na omona papa ye nabengaki papa, nabengaka ye mpena papa, bolimbisa ngai, naomona mpena papa Yannick Wenge, je vous salue en passant, sans oublier docteur mpe naomona lisusu. En tout cas, toza ebele, famille mobimba, je vous love comme pas possible. Nayebi te soki mwa mot de la fin.